Jour est arrivé. Je voudrais dire du fond du cœur à Ferre Gola Bataring et Ligue des Champions, celui-là qui a servi le quartier latin dignement, qui a chanté dans au moins deux albums. Je voulais lui dire ma solidarité, je voulais lui apporter mon soutien sincère. Ferre, sois fort. Tout passe, tout finit par passer. Koffi Olomide. Bana na ye babotama na France, ana Kinshasa batanga na école française. Donc euh, soki ke Ferre soit disant ndenge biso toyokaki abetaki mwasi na mwana Mais ngai nayebi ke Ferre Gola na ndenge na ndenge ya makambo ya basi mm. mère akoma moko mère na biso Cilia aza mpe moko akozala moko na album album mpe eza na réussite nango totale kutu presque à 100% tokozala na ba 90% ou 80% ya réussite totale Ola Papa Hervé aza grand musicien. En plus tanga bangolais babenga Papa Hervé musicien VIP. Pour frère na ngana aza demi angolais, demi congolais. Okay. Abi Ferre Gola aza musicien VIP Angola. Omoni ba musicien tu ba ya Angola oyo ba beta beta oyo. Ba beta na bango mais soki Ferre aye, o comprendre que ba responsable, ba papa mikolo ba mbongo po biso kota ba concert ya Ferre ya Kine. Osati que Ferre ba bambake mbongo. Ça c'est pesanga pouvoir moko boye. Chers abonnés de cleboa.com, ça a toujours été un immense plaisir pour moi de vous savoir nombreux branchés connectés. En ce net moment, bonjour chez vous, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous recevoir. Une fois de plus, c'est votre humble servante Annette Chituka. Je tiens avant tout à vous remercier de vous abonner massivement, de commenter et surtout de ne jamais oublier de liker toutes nos vidéos. Et nous, en retour, on sera là pour vous informer, vous divertir à temps réel. Merci à toutes ces personnes qui se donnent le plaisir de aimer, commenter nos émissions. Vos commentaires, vos suggestions nous aident à nous perfectionner. Merci à Maïlé Dibos, Pichou Mongaya. Merci à De la Nation, Tonton Banda. Merci également à celui qui est derrière la caméra, Jordi. Pourquoi pas à toute mon équipe technique. Là, je vois Steve Labé. Merci à vous. Et voilà, mesdames et messieurs, je ne serai pas seule aujourd'hui. Je veux recevoir pour vous Liverpool. C'est avec eux que nous allons dérouler cette émission. Et sans plus tarder, euh, si Jordi peut déjà nous prendre euh, notre invité du jour, hein. Liverpool, c'est avec eux que nous allons dérouler cette émission. Bonsoir euh, Liverpool. Bonsoir Chituka, mm. biso moko, ya tongo. Bonsoir na balandi tout ya cleboa.com. Eza pena oyo eza ndako na nga. Moto nalobi ndako na nga déjà boss Pichu Mangaya mère na biso. Mm. Mm. mère na biso nayebi ke boss ya Pichu Mangaya. So mm. bakali apesa nga kombo moko boye na banda obwaka wana à l'époque ntango naoleka na Cleboa. La française la plus belle. La française la plus belle. Donc napesi yo bambote ebele bato ti bolingaka ngai Cleboa eza ndako ya biso tobanda awa kala mpe toza mm. tokozala toza kaka topesi bambote na bato tu bolingaka Ferre Gola le padre Nika Boroni na Jésus de Niance par Zuria moto ya yambo ya musique ya Congo le roi de la rumba africain le roi de la rumba congolaise papa dynastie papa makambo ebele lelo oyo aganye mokili kaka po Ferre Gola alakisi ke nazalaka incontestable boyoki barumba boyoki bamarathon boyoki ba boyoki ba carte rose boyoki bayuma bavida kala royaume mukunga lelo félicitation na artiste bokomi makasi na baslogan non bien que eza eza ekomi sikoyo ya bambwakela te ekomi ya bambwakela te ya na mbwakela te baslogan kaka eza bambwakela te bon lelo bato tu bakoma kosala fier ya donc bakoma kosala fierité ya artiste na bango mm. biso mpe lokola to ba 100 ngai ngai aloba ngo naza naza gladiateur plus plus gaulois okay. avant tozalaka déjà lelo mpe toza nsima ya Ferre Gola donc mpo na ngai esala nga plaisir ya kolobela musicien monene ya Congo lokola Ferre Gola nazwa opportunité oyo bato ebele balukaka mm. moni lelo bato ebele bazwi opportunité eza mpe bien mais biso tozwaka opportunité oyo kala. Ntango bato mosusu bazalaka te, tozalaka, toza, tokomi mpe ebele lelo, tosangani. Donc esalaka plaisir ya komona bandeko mpe balobela Le Padre na oyo nayebi, na oyo nayebi te, na oyo nayebaka te. Donc lelo nayebi bango, esalanga plaisir. Donc félicitation na Ferre Gola, ndenge omatisi communication d'abord na niveau moko élevé. Lelo tomoni oza parmi ba 5 musiciens congolais oyo baza na bacommunicateur ya makasi. So balobi, mokili etalaka, esepelaka. Plus toza na bachaîne. So otali Kuvele Golo, aza jeune. Otali nga Liverpool, naza jeune. Otali Fiston Frappe, jeune. Otali Bocard de la Presse, jeune. Otali nani, Héritier Ibula, jeune killer na mosika oyo. Tokende, ndeko na nga, toza mwa ebele. Pardon, badorcas Bolokoko, ba banasi basasala, donc bayaniki ekaboye. Toza mwa ebele oyo lelo tozwa opportunité ya kolobela Ferre Gola. Même ta bureau esa mosala kitoko, DG Polo ya Pichu Botoko, tobosani te Tracy Eleza de communication, mayele ebele, mwana moke. Toujours avec des jeunes. Toujours avec des jeunes. Mais surtout omoni makambo ya entourage, hein? Makambo ya entourage lelo ezopesa polémique mpe bato ebele bazolobela entourage ya Ferre Gola. Mais nazonga, tosolola yango. Merci beaucoup, premièrement Liverpool, parce qu'on a accordé biso ton temps. Merci. Pour ya kolobela artiste na yo. Merci à tous nos abonnés de cleboa.com. Kanina mesana koyebisa bino. Cleboa, nous sommes là pour vous informer, vous divertir à temps réel. Avant de côté là sujet na biso, j'aimerais faire un clin d'œil à Madame du cœur, la crème de crème, Annie Moussouloukou. De gros bisous à toi. Et sans oublier Deli Bossang et la Souhaite, Andy, Ganziala, Gigas, je te fais de gros bisous à toi. Karane Naoutioloba, Liverpool, parlons tout d'abord de l'évolution de la communication de l'album Dynastie. Oui. Et comme il a niveau nini, évolution dans réseau nini, média eyambi yango comment, évolution, est-ce qu'ils ont souffrir, ils ont avancé ndenge nini, bato basepeli nango, eza échec to eza réussite? Te, mpo na ngai, Ferre Gola déjà akozala mpe na échec te. Azala déjà na réussite depuis bazwa ye na Wenge 4 x 4 tout terrain. À l'époque oyo baluka bajeune baintégrer groupe, mais ye asalaka effort te na boulot na ye, esengaki Ferre akota Wenge. Déjà réussite yango wana. Mais mpo na album, album mpe eza na réussite nango totale, kutu presque à 100. Tokozala na ba 90 ou 80 ya réussite totale. Biso toka na centre ville mare oyo omoni ke naza en plein centre ville. À part wana, ngai naza le seul Gaulois ou gladiateur oyo natambolaka fort mpo na Ferre Gola. Moni ntango Le Padre abimisi Dynastie, ngai nazwaki temps ya kofanda na baki na tourne te. Nafanda, nayoka, natala baninga ndenge bazotourne. Après ngai, ntango bango baomonaki tobose dire, ok, ngai nafandaki na TV, naoleka te, mais nazalaki moto ya koyebisa bato ke na monoko, po biso mambo affaire tosemposaka na monoko. Nakuti na bavie nanga bapatron ne toyaki oyo omoni nga na bacapitaine Soni, omoni bamusée, nafanda, naza na entouré ya bapatron. Nga Nzambe asanga grâce ki naa na nga na rien, mais entourage na nga na savoir na nga esengaka ke bato balinga nga. Nazalaka na bapatron, nazala na bapapa, bango bango bapesa nga conseil. Oyebi nango, tofanda, nazwaki mpe badécision mota mosusu. Naluka nano orchestre mosusu nakende, mpo nga na porte parole. Na travaille epa Bouro Mpela take porte parole, na travaille pa Bill Clinton take porte parole, Papi le Prince ayambanga. Lelo vie na nga aza na Wenge Maison Mère, ça va. Yango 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 esalaka nga. Olinga olongo oluka? Non, na ngai nalongwa te. Kolia te? Non, kolia daya toliaka. To mosusu peut-être oki jalousie mpo baninga ezopesamela bango. Moninga moko te ezopesamela epa Le Padre oyo aleki nga. Nazala clair, biso te toyaka bana Ferre Gola. Lelo okuti nga na bacapitaine Soni, bamusée, bato ya mbongo ebele ebele mpo na Ferre. Nga bato balinga nga mpo na Ferre. Lelo ngai eyepesami, naloba yango clair, tozala baignorant te, tozala baingrat te, tozala mpe bato balimité te, mpo nga azalaka limité te. Nababi ke avant nazalaki na mambo ya Ferre Gola te, nazalaka mpa Bill Clinton, nazalaki mpa Bouro Mpela, nawuta mpe bamise balongwa mpa Redi ya Misi, nawuta mpe parmi bacommunicateur oyo ya la team Wata à l'époque, tobundela miange mi diamo. Lelo etelema boye. Donc naza moto oyo parcours na carrière nasali, ta mosusu bajeune mosusu na baage toza nango nanu basali yango te. Donc nga, mpo na nga, na Santarada nazalaka bien. Ma mère, nafanda na Bovan, nafutaka palin. Biso na Bovan, studio ya 200 $. Bapano bato mosusu bafuta bachambre, salon, bacuisine, salle de bain, balobaloba batv awa, sofuta yango 200 $, studio ya pamba, douche, salle de bain. Donc mpo na Ferre naza bien. Nazalaka mpe motema mabe teke soki Ferre abwaki couve, nga nakóma fo. Ngai naza le seul jeune communicateur ya Ferre Gola, nalobelaka bango tout na sa complexe, mpo nazalaka daya complexe. Naleka daya pa Bill Clinton kala, ta mosu mwasa mosusu baza lelo bazalaka te. Seri toleka pa Bill Clinton na ba vieux Roger Ngandu, ba vieux Mosaka, toleka pa vieux na biso Charlie Balaka, akufa na Mercure kuna ya likolo, epa pasteur, epa pasteur Voici l'homme. Donc esalanga déjà grand garçon depuis kala. Soki obanda makambo okala. Mais ngai nakoli na communication, nakoli na monde ya musique. Ya teke na ye lelo, mpo bapasi ekóma na Congo, ah, nakóma kaka moto affaire te. Biso ozala bapeti ya bafere. Ngai azala na clip asolola bien ya Maison Mère, Edouard ya Limbonda, nano mwana ya Werrason. Toyaki bano ya mike, toana Kasafu ba l'époque, Maison Mère répété, tosotaka, toyaka, toyebi bana mike, toyebi bana mike. Bino boyaka repa ya la zamba, afantisa bino na se, beta bino bambata na mitu, sika na tokati ya bakovo, beta bino bambata na mitu, pa bofala se bino tu. Esala ngai bien. Lelo mpe nakóma kolobela Ferre Gola. Ambition na ngai ezalaka ke nalobela mpe le padre lelo, mpo elingi bateke. Nalobaki naluka orchestre, nakende, nabandaki nde kotala ke ah, nde na boye, naza na jeune, naza mpe na boulot na nga, mpo biso toka pena na boulot. Ngai nde nayobela na orchestre moko te, na okende na Kisasa, baboyanga. Naza na boulot, nazalaka mpe swag, naa mpe bo naa du nayebi. Donc nano parmi bajeune moi, so bajeune baoleka ba TV mikolo, so moto amoni nga, lobaka nga, bato babenga no musicien na mi tokotambola moka artiste, mais naza musicien te. Donc naza na eloko yango na nzoto, donc epesanga force moko ya kobose. Félicitation na Ferre Gola, ndenge opesi biso opportunité ya kolobela nkombo na yo, eza monene makasi. Mare moni nkombo le padre actuellement, Ferre Gola aza monene makasi. Donc esengo na ngai yango wana, na famille na nga, na bandeko na nga bazalaka libanda na biso, towana Kisasa, balobaka ke Liverpool okoma pa Ferre. Epesanga kilo moko boye ya vie oyo lelo, epesaka nga banzele, epesaka nga barelation, epesaka ngai mbongo, nkombo ya Ferre. Donc naza bien, naza bien vraiment, na motema mabe te. O Ferre, nakomba Ferre naka nao na bofan, namona Ferre pamba pamba, namona baparker, namona Colline, namona Mathias, namona bamituka Ferre ndenge elekaka. Nazalaka na bato ya Ferre nyonso chaque jour. Yango wana esalanga bien. Dynastie, ça va vraiment, mare ça complexe. Ya na album moko te ebimi na génération na biso sikoyo, na bacovid oyo, na bapasi oyo ekomi na mokili, baguerre ya Ukraine, Poutine kuna na Ukraine, esimba te. Mais Ferre abimisi album, monde entier tozoyoka yango, na France ezoyokana, na Tunisie ezoyokana, na Angola. Nga nabengi masa mo azali na Angola, sikoyo aza na Paris, Chik Faustino, natuni ye bainformation, badisque Angola. Yebisi nga l'hiver kosala maseki te. Papa Hervé na Angola, Papa Hervé aza grand musicien. En plus, tanga bango babenga Papa Hervé musicien VIP, po frère na ngai na aza demi angolais, demi congolais. Abi Ferre Gola aza musicien VIP ya Angola. Omoni bamusicien tu baoya Angola oyo baobetabeta, oyo baobeta na bango, mais soki Ferre aye, ocomprendre ke baresponsable, bapapa mikolo, bato ya mbongo, mpo biso okota baconcert ya Ferre ya kine, osanti ke Ferre babambake mbongo. Place epesanga pouvoir moko boye ke ata lelo nazwi te, lobi nakozwa na nkombo ya Ferre. Garda bandi natikala wana, ataki Gaulois gladiator en vie pour du bon, natikala wana. Ata na change orchestre, bato bayebi nga kaka Liverpool a Gaulois. Soki mamba Ferre epa na ngai, na contredire yo, natikala Gaulois gladiator en vie, esila. Donc ti mokolo nakufa, bakunda nga na couronne ya bagaulois, bakunda nga na couronne ya bagladiator. Donc félicitation na papa Hervé, apesanga respect na famille na nga, na baoyo ya nga. Donc boucle boucle. Voilà. Merci beaucoup Liverpool. Car ndenge nayebisaki bino, toyambeli bino vraiment Liverpool, un analyste, pardon, un analyste plus. Tomeka kolobela évolution ya dynastie, tobeta mpe mwa masolo ya papa Hervé. Eza na nouvelle moko esali vraiment bato mpasi, edéranger plus mpe bagaulois, arrestation ya papa Hervé. Oui. Il paraît que ti sikoyo aza na garde à vue. Il y a des jours dans la vie des hommes où les hommes ne sont appelés à n'être que des humains. Il est des jours dans la vie des hommes où les hommes ne sont appelés à déposer les armes, à être compatissants, à être solidaires. Ce jour est arrivé. Je voudrais dire du fond du cœur à Ferre Gola Bataring et Ligue des Champions, celui-là qui a servi le quartier latin dignement, qui a chanté dans au moins deux albums. Je voulais lui dire ma solidarité, je voulais lui apporter mon soutien sincère. Je voulais lui demander d'être courageux. Et je lui envoie toutes les vibrations positives. Je lui envoie ma force. Je sais que Dieu n'oublie pas les siens. Et comme je l'ai toujours dit, Dieu est bon. Que ses enfants soient forts. Qu'ils sachent que ils ont mon soutien. Sa famille, ses amis et en général, tous les Gaulois. Ferré, sois fort. Tout passe, tout finit par passer. Koffi Olomide, Dobro King, je vous parle de Washington. Moni Ferre Gola c'est un grand monsieur. Ferre Gola c'est un patron. Ferre Gola c'est un papa oyo lelo bana na ye babotama na France, ana Kinshasa batanga na école française. Donc soki ke Ferre soit disant ndenge biso toyokaki abetaki mwasi na mwana na ngai, nayebi ke Ferre Gola na ndenge ya makambo ya basi, mare akoma moko, mare na biso Silia aza mpe moko, akozala moko. Babi mandat d'arrêt wana balansaki yango contre ye, ça fait une année passée. Non, c'est du mensonge. Eza moni lelo bainternet oyo tolobela sikoyo, toza beaucoup plus na koloba makambo oyo eza na sens te. Ntango mosusu, en plus ngai yango na biso yeba toujours wana bikongole atangaka te. Toyaki na Facebook, totala babiloko ezolekaleka ya bato. Likambo nini elekaki mikolo boye? Bato balobaki makambo eleka mikolo nde mama baléopard oyo. Oh, nga sikoyo nasima, ah, nayebi ke Congolais atangaka te. Ngai na totanga siko awa ke Cédric Bakambu aye te mpo aza na choc, mais Congolais abiki aboya koya te. O nani ve na biso Chancel Mbemba akoya te. Ok, baye te mpo neti Chancel aye te mpo aza na makambo na club na ye, fo apema, bauta obeta trop, aza mpe mutu, c'est normal. Siko biso bacongolais toana esprit ke Ferre otangi te, okutanga na Facebook Ferre bo bakangi ye, aza na garde vita mosu, omoni yango na chaîne mo quelconque. Me bayini mpe ya Ferre, bagaulois na bagauloise na bagladiateur, Ferre Gola arataki vol ndenge biso toyebi mpo fallait abeta na Guinée. Mpo bato baconfirme, il fallait azala na concert. Il fallait azala na Guinée. Mais malheureusement azalaki te à cause de cette arrestation. Non, non, araté vol vendredi. Biso tozalaka na Bovan, tozalaka na DG Polo, tozalaka na maître ngai, aka na Ilunga appartement moko. Namonaka Pichu Botoko ve na ngai ndenge aye, namonaka DG aleki ngai na car akoti, namonaka na moto alambelaka presse biloko, namonaka na papa afongolelaka presse porte chaque jour pake oyo. Nauta Lemba, nauta Yolo, nauta Makala te, naka na Bova na mabele ya Lepadre. Information biso bato ya Bova tozwi, naka na Bayavisa Ponda, naka na Gires Zamba, nazalaka na moto abongisaka bacar ya Lepadre, maître Ken Peugeot. Donc naza famille ya Lepadre nanu ya Bova, parmi bapetits ya Lepadre oyo abofaki. Tozwaka information Ferre Gola na source, toyebi ke biso biso. Donc ah, mare nasalaka trop na mamba. Liverpool, est-ce vrai, mpona kosunga bandeko bazolanda biso, parce que bango baza dans le doute? Oui. Moi aussi je dirais que je suis dans le doute. Oui. Mpona kosunga bandeko bazolanda biso, est-ce vrai que Ferre Gola aza en garde à vue? Non. Oui ou non? Non, c'est faux. To est-ce que ezalaki na mandat d'arrêt contre lui, oui ou non? C'est faux et archi faux. Ferre Gola, ndenge information biso na bandeli yango, tozalaki na maître Jip, fallait voyager pour le jour yango, bamise barataki. Parce que so tolandi bien affaire à justice, sorry, parce que na nangai na bakisa sous question par rapport à ndenge ozokendela nango. Bato plus baza kose plaindre aujourd'hui, Ferre aza na problème ya entourage. Ye moko alobi que azalaki au courant ya makambo wana te, parce que son entourage bainformaki ye te qu'il y avait un mandat de persécution contre Ferre Gola. Lelo omoni yango na ebandeli nayebisaki yo na kozonga likambo ya entourage. Merci. Aujourd'hui tout le monde se plaint, l'artiste est mal entouré. Est ce que sikoyo, est ce que totali vidéo oyo Ferre abi ke entourage ne bayebaki, bayebisi ye te? Eza pe te. Tozalaka clair, tozala bavrai, tozala bafaux te, hein mare. Totala makambo ezoleka na ndenge ya bien. Est ce que bomonaki vidéo oyo papa Herve abi ke entourage na ye mpona poto eza bagénéral Fiskelele, eza baoncle ya Dadango ya bana, eza babergade de prince de Zamunda, eza bamaître du Piron Chung, eza ya Ligola, ya Chirigola, Mamari Makese, oyo bazalaka nano na Lepadre na ndenge ya famille, à part bato misusu bakoya ya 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 bato bayambaka Lepadre oyo tomonaka de temps en temps Ferre soki na poto azalaka na bango. Donc Mpo na nga, mare, yo moko so so tokoti na réseau sociaux sikoyo, na YouTube wana, omona émission oteke Le Padre alobi ke aza mal entouré. Okomona émission oteke Le Padre alobi ke entourage na ye bayebisaki ye te ke ye aza na convocation na la police ya France. Eza te, mais biso moko kaka bacongolais, lokola tolingani te na oyo ya Poto na oyo ya Afrique, tozokosama makambo. Mais ngai nayebi ke Ferre Gola arataki vol. Parce que soki tolobi plus likambo ya entourage wana, c'est parce que Ferre Gola aza na France na minute oyo mpona promotion ya Ya disque. Album na ye. Mais on a appris aussi par le média qu'eza na émission moko, il fallait akende koparticiper, mais malheureusement émission yango esalami te parce que il n'était pas informé. Wana na chaîne nini? Po Ferre na Poto aleki bachaîne nyonso wana ya mindele ya mikili mobimba. Omoni, ngai esalanga mpasi ya mambo ya Ferre. Bolinga bozwa yango na esprit ya mabe. Ok, Ferre azalaka mabe na bino te. Ferre abimisi album na ye Dynastie, botiaki, bolobaki trop Ferre asili, Ferre ayemba to ayemba, totala bana mike bayemba nzembo. Lelo roi Mokunga, bana mike bayemba yango. So otali nzembo ayembi na Innocent, bayuma vida kala, lelo batutu bayemba yango. So otali nzembo ayembi na frère na biso Chili, azala na France, batutu baoyemba yango. So otali nzembo ayembi na sere na biso Josie, azala na Côte d'Ivoire, batutu baoyemba yango, mama. Donc tembe oyo botielaki Le Padre, album esali 2 mois, toyoki 3 mois, le 25 juin ekokisi 3 mois. Album, bato tu baoyoka yango na miti oyo toyoka Dynastie na mi ange mi démon. Toza na bapolémique te ya basalité ya pambapamba, mpo oyo bolobaki yango Ferre akokisi. Parce que bokomi kobakisa justice o entourage ya mabe. Yango Ferre ye mo aloba na émission ya Charlie Prince, nga témoin, Ferre alobaki Maison Mère na kala, ata beti ndeni bolobaka son eza mabe. Yango lelo bolobaka ke entourage ya Ferre, ata asali oyo, bolobaka entourage ya Ferre ya mabe. Ah, DG Polo, ndenge aza bongo, avec beaucoup de respect je vous dois, DG, bato balobaka entourage ya mabe, po toyebi ke na likolo biso tu nde toya boye. DG Polo moto azalaka wana na likolo na biso tu. DG Polo, so tokiti, totali bato misusu, Atresi Garçon Plaisir aza na communication na biso na TV. Otala boye, otala boye, omona boye, omoni ya Pichu Botoko. So obwaki miso, bomona ya Papi Mbala, maître Jibilanga Makofi. Otali boye, maître Junior Mundabi, bayavisa Ponda, Gires Zamba, baza ebele bantu. Mare, nayebi biso vérité. Omoni Ferre ndenge aza boye, entourage ya Ferre nde ebangisaka bato. Ntango na biso bato olobela Ferre na ndenge ya bajeune, omonake toza mpena bajeune ya mikolo oyo. Omonaka ye yamo aza tatouage, ye yamo bo avimba, ye yamo eboga elongi, soin, alataka bien, aza beau adu. Yango nde tolinga lelo ya teke. Yo ozwa entourage na yo, tie bapapa moko ya mikolo bafingaka bana mike, baloba ngamba Ferre ya lokuta. Ferre Gola aza incontestable, aloba yango, naza incontestable, alobango, alobango na sens interdit na nzembo ave na biso Héritier Scram, naza incontestable. Donc ndenge eza boye, Ferre atikala kaka incontestable. Bato balandi, bolimbisa nga mpo toza en C'est mieux quand on silencieux parce que vous dérangez ba téléspectateurs. Téléspectateurs baolanda biso mpo Je profite à l'occasion pour faire un clin d'œil à maître Rodi Kembolo Tonda. Merci pour tout. Merci à tous nos abonnés. Toujours continuer, toujours. Voilà. Nako continuer. Lelo toza awa, soki Ferre atourne émission ya liboso, baobenga ye, baobenga bureau na ye te, baobenga Ferre Gola ye moko, neti émission ya minene ya Non, bafrance. Non, soit une émission, par exemple, pour tourner, ce n'est que logique, va contacter bureau. Mais est-ce que Parce que bango nde baza censé ya Émission manager, par exemple. Neti ya libanda. Ya koorganiser neti ya baprogramme libanda na ye ya to libanda to ya barendez-vous to na ye. ya Kini. Mpona Kin ou libanda. Na Kini toyebi ke baTracy baza informé. Neti Mais libanda. Ata libanda, soki Tracy aza manager na ye, ye nde moto Mais Tracy azalaka manager te. Tracy aza manager ya label, nayebi te. Soki Et Ferre Gola ye moko l'artiste, label te, aza na manager te. Aza na bamanager. Kasi bakocontacte bamanager wana. Oui. Soki bazwaki rendez-vous na bamanager wana et que aujourd'hui émission moko To invitation bapesaki ye na parquet na niveau ya France, ake ko se présenter, raté. Topesa faute na entourage? Là on voit bamanager, bato wana nyonso. Neti émission nini toloba to nga mpe nano nalandi papa Hervé te, alobi ke po biso eloko nyonso papa Hervé tomona yango na telefone. Non, nalandi papa Hervé te, alobi ke o émission mo faye nasala. Non, en tout cas na mayele ya papa Hervé, na grandeur aza nango, akoki jamais kolinga asala makambo, asala makambo mibale différent. Donc le padre arespecte kaka bato na ye, bamanager na ye, na bureau na ye, na biso bato olobelaka ye ata ata ntongo, midi, pokwa, mpo papa Hervé, c'est un patron, hein, mama. Likambo te na justice ekoswa papa Hervé. So basengi 200 000, afuta yango. Po justice nyonso basenga mbongo. Après kointerpeller mo, basenga nini? Futa amende, osani ozala libéré. Kasi amende soki toloba ntoko, tokata na mokuse, papa Hervé abetaki mwasi na ye devant mwana na ye, basenga amende ako mais 4 000 dollars en France. Est ce que papa Hervé aolemba nango? C'est du mensonge. Déjà ke biso information tozwi na boîte, papa Hervé arataki vol. Bafanatique na ye banda ozela na Guinée, fallait bamona papa Hervé. Quand ke aza grand monsieur, aza grand musicien ya Afrique, ya mokili oyo, aza mpe na opisi oyo eza sikoyo, eza mpena na moto sikoyo, mpena bato nde baoyoka ye sikoyo, monde entier, Afrique mobimba. Akokoya na mafia te. Yango atikali na France, atali mpe natikali su na France, boloko na raté nanga vol, concert na ngai mpe nayela eraté, na continue baprojet na ngai, mpo aza baprojet, asala baclip na ye, fo asala baclip ya baSing Again, asala baclip ya bacarte rose, omona mare, asala baclip ya bamarathon. Siko bino boye bose distraire biso ke papa Hervé bakangi ye, aza na garde vue, yango aviole na France. Mpo makambo baofandi na garde vue na France, faut ezalaki oviole. So osalika mama, so tobetaki mwasi na yo, ozonga ndako. Mama, même biso na Kisasa, so oza mwasi na ngai, nabeti yo, tokombi na la police, na ozonga ndako. Oyebi yango bien. Monde entier, boti kokosa bagaulois na bagauloise, boti kokosa bafanatique ya la bonne musique. Papa Hervé aza na France, akocontinue baséjour na ye. Par rapport voyage na ye ya Guinée, erataki mpo azwaki retard ya vol. Soki amataki vol à 22 ans, yango akomaki heure nini après lobi? Yango avoyage sikoyo na fatigue, avion akende su Guinée wana, amati su avion après ake abeti concert samedi, esimba te. Mais afai na France, acontinue baséjour na ye, asala makambo esenga asala, asigne bacontrat mpo jet set, fo ekende Poto, fo ekende États-Unis, fo ekende Mali, fo ekende Benin. Yango sikoyo papa Hervé, motu na ye ekomi osala bongo. Ale bino bofandi o papa Hervé araté vol, papa Hervé bakangi ye, aza na garde vie, bamisu babi 4 mois. En tout cas botika lokuta. Yango tosenga Kongola, tika lokuta. Lelo roi belge aye na Congo mpona kolakisaka Congo ekomi kokende liboso des gens. Botika mpe koembrouiller Fatshi Béton, mpo komona diplomatie ya Fatshi Béton eza un peu élargie. Malgré tolela banzala, nga azala clair, nga azala clair, mama, tolela banzala, baembouteillage, tolela bato bafutama te, biloko emati cher, dollar ekita te. Mais ngai nayebisi masa na ngai, yo okuti ngai na ye wana, nayebisi: ah, mais naomona Fatshi onire mikolo ekoya asurprendre biso, surtout bato ya Kisasa. Toza na ketu makasi, totika ketu. Bato mpe ya Poto, bato ya Paris, bato ya Bruxelles, boza mpe na ketu. Comportement mo eza na Kisasa, yango eza na Paris, yango eza na Bruxelles. Yango lelo ekomi kosala biso toke na makambo mibale à la fois. Donc mpo na nga, papa Hervé super et en forme na Paris. Bientôt tozeli na Kinshasa, aya tocontinue baactivité na biso, barépétition, bamission, fo bakanga banzembo, fo ye moko mpe studio po dynastie de ezoya enano embrie mokili bongo. Sikoyo de botika, botika biso tofanda du, tozalaka du, tozala du. Pardon, po album na biso eza du, album na biso eza du. Botika bagaulois bazala du. Toconsomme, ça fait 5 ans toyoka affaire ya sika te, toyoka affaire ya sika. Toa du, toa tendre. Botika biso tozala du, tozala tendre, mpo tozela de ntango ekoya. Mpo na miti ngai naozela un te. Yango mo ntango un ebimaki, mare nalobaki te. Un ntango ebimi, nazwi temps osala 3 mois ya koyoka, na bandi mpena kotourne. Ntango mpena tokomi ke oyo le 26 mai, nabia sikonga mosala na ngai ebandi. Nazwi mpena 2 mois, pardon, 2 mois du coup même ya ofanda na ndako, nayokaka Dynastie, nayebisa bato botélécharge. Nga akendaka même na bar na s'impose, botya Ferre, batie Ferre. Moto acontredit nga tayebi ke Liverpool Gola, nga babengaka kutu Liverpool Gola. La famille nanga balongolanga Jenga, bakoma Gola. Ferre Gola aza Jésus ya musique ya Congo. Moni lelo Nzambe bataka Nzambe to tomona kutu motu mabimike, zwa de mapa oyo, zwa de mabanga, pardon, komisango mapa. Mais Nzambe ayebisaka ye kaka bameka Nzambe te, atika ata alanda ye. Ayebisa so oza mwana Nzambe, mibwaka na libulu. Nzambe ayebisa ye kaka ke bameka mwana Nzambe lisusu te. Ndenge bomeki Ferre pendant 5 ans oyo, bozwi ye te. Biso na 5 ans oyo, Ferre abimisa album te. Ferre abeta na même ligne, abeti deux fois même ligne, ba 100 $, 100 $, plein. Bato bayebi, tobeti na Oliver plein, tobeti deux fois Les Millionnaires plein, tobeti baconcert ba plein air par-ci par-là. Mpe na déconfinement ya 2020 2021, tobeta na Place Commerçant na Limete, plein ya mabe. Lelo Ferre annonçaki biso ke sortie officielle ya disque ezala na Shark Club. Yango tozela biso tu batya date, batya jour, tosensibilize bato. Mo neti na miniti oyo boye, ngai nalingwala, nazwi kaka rôle ya sensibiliser bato tout mpona concert ya le 30 juin ya Wenge, mpo le padre akozala. Voilà, mais Liverpool, avant de na masolo ya concert, il y a le 30 juin à Wenge. Parlons un peu. Bon, moi, na Congo, hein. Na Kinshasa mai eninganaka pamba te. Mingi mingi, faut osala attention. Soki déjà bato bakoma obeta lisolo na bandenge moko boye, air mosusu eza, c'est le commencement de la fin d'une chose. Voilà. Mais likambo yango toyoki ya arrestation, est-ce que aujourd'hui koki koinfluencer contrat oyo Ferre Gola azwa na Sonic Music te? Lokuta mama, osola nanga bien. Namoni mpenaki bajournaliste, bajournaliste natia ya mibali te, ya basi te, mofo bazala lokola yo. Natourna na yo kala na chaîne différent, nazongi nao na Cleboa, nasanti capacité na yo, okoli makasi, mare, okoli makasi. Donc félicitation. Nazwi temps presque même ata ba 8 mois, 9 mois na tourna so na yo te, mais namoni vraiment ke obakisi, obakisi mosala na yo na niveau ya likolo. Biso olingaka bajournaliste as'exprimer. Kotala Sonima Musique na vie privée Ferre Gola, déjà eza deux choses différentes. Donc ekoinfluence nango te ke Sonima Musique eboya Ferre, po Sonima Musique aza na mposa Ferre akotele mbongo pendant tout ce temps ya contrat basigné ye na Ferre Gola, premièrement. Deux, Sonima Musique aza na posa ya voix ya Ferre na mokili, na Afrique, mpo basala makambo oyo basololaki na Ferre Gola. 3, Sonima Musique aza na posa ya Dynastie etekama makasi mpo azongisa mbongo oyo apesaki Ferre. 4, Sonima Musique aza na posa ya artiste abetisa artiste monde entier mpe Afrique mobimba. 5, tosuki wana. Sonima Musique aza na posa ya Ferre kaka contrat oyo te, babakisa deuxième contrat, troisième contrat. Donc Ferre Gola aza tout doucement na Sonima Musique, mpo Ferre epasali eloko te. Ferre aviole te, Ferre ayibi te. Ya neti nga na bandeli yango, ozala mwasi na nga, so peut-être odéconne. Baza bamusicien, baa bato na ndako, bavivaka comme biso, tout normal. Biso mpe na TV tobima makambo mosusu, mais Mais moi, oyebi ke na poto, c'est strictement interdit de toucher à la femme. Toyebi ke na poto eza interdit. Mboka basi ti. Eza interdit ya kosimba mwasi, mais eza mpe na baloi oyo Ah, na bakongo eleka na nango. Te. Mais la violence faite à la femme. Elekaka nango, mais eza mpe na baloi oyo ke soki mwasi adekonaki devant mobali na ye, faut mwasi azala mpe coupable, vrai ou faux? Te, okoki oloba nao, mais Okoloba, mais toboyi te, le mais touch. Toboyi te. Est ce que bon, ngai natie nanga entre parenthèse, est ce que eloko nini bato bacréer kaka ke Ferre abetaki mwasi na ye? Mare, bacréer kaka ke Ferre abetaki mwasi na ye. Nyonso wana nini? Moto ya Dynastie. Dynastie eza album oyo lelo tofandaki, tozelaki yango biso tous. Donc mpo na bino eza lokwa acharnement contre l'artiste? Te, eza kaka ke batomboli komba Ferre Gola. Mpo na nga, mpo na biso bagaulois te. Mais na ndenge mabe? Te, na ndenge ya bien. Po musicien, ntango Buba babundaki na Karis na Roissy. Ezalaki kaka bese ya Buba te, ya Karis te, ezalaki bese na bango mibale. Ezalaki moto elobamaki monde entier. Mais affaire Rigole eza différent parce que là on parle que abeti mwasi na miso ya bana, asangisi na bana. Mwasi yango nani? Ngai nayebi ke mwasi affaire azalaka moko. Merci la mama na Parker, mama na Colline, mama na Mathias. Ngai nayebi, ngai aza na bova, namonaka bana prise baleki nga awa ya moke ya bebe. Nga kosoka aleki na sere ya biso ya mwasi oyo alekaka na ye, omona ngai nakomotumola ye po ayebi ngai naza Ferre Gola na bova. Omona ye, mona zwi ye, nakomotumola mwana bos a bos, mwana pecho, bomoni boye lobi bokamwa ye. Ngai naka bo, ngai aza mpe nazalaka nazala na gentil makasi. So namoni bato nango asala mwa comédie moke, emo bato aseki: "Ah, l'hiver oza misiki na bi te." So namoni bana prise, nasala neti namoni ye moko prise du coup même. Donc mpo na nga, Ferre Gola azalaka na mwasi moko, bato bo reconnaître yango, mama Silia Aigle Jaune. Aza na Bova na résidence oyo papa Herve atiki ye ndenge ake mosala na France. Azonga akuta ye na bana awa. Basi oyo mosusu bolinga bocréer boya na famille ya Ferre peut-être mpo na division, en tout cas c'est du mensonge oyo ngai nakokata mokuse. Voilà, merci beaucoup Liverpool. Tout comme na biso vraiment kochuter na émission na biso, parlons de l'événement du 30 juin. Oui. Rencontre ya bana Wenge 4 x 4. Wana nde eza suka. Mais bato baza vraiment bato baza, comment je peux dire, bato batikali vraiment na qu'est-ce que c'est, parce que là, jusque là toyeba te Ferre Gola ozala to akozala te. Déjà Tantôt baloba azalaka dernier fils ya Wenge te, tantôt baloba ke azwa vocal te, ayemba te. Mwa confusion eza na mitu ya bato. Déjà ngai koloba deya makambo oyo da tosoli yango to na bamasa. Ngai nabiki, ngai naza parmi bato na mobiliser bato mpo le padre tokende na ye le 30 juin, ndenge tokendaka na ye na cinquantenaire ya 2010 oyo abetaki na bagrand frère na ye na Martyr. Tobima na ye Bova, totamboli nde koto tomobiliser bato. Neti bino stade ka yango na Donc le padre abima makolo makolo kaka. Makolo makolo. Sikoyo soki abimaka Mushi Kabinda, sikoyo tobima Weleri, Mushi, Mushi Nyangwe, Wileri. Tomobiliser bato, ozwi bato tout bazala na rond mpe Wileri, tomati na bango du coup même ti stade de Martyr. Donc mpo na ngai, événement stade de Martyr, déjà le padre déjà alobi yango déjà, akota ne boye. Donc bocomprendre biso towana lupango oyo naosala émission na shenga chez bafrère na ngai, donc naza l'aise quoi. Po lingwala ezalaka ya biso, eza mabele ya papa Herve, eza mabele na biso, tokoli awa, tozala awa. Donc papa Herve azala na concert ya le 30 juin. Eza na organisation ya mobilisation ya bajeune ya Lingwala. Herve azala na Lingwala, biso biso to bapeti na ye ya Lingwala Bova, toza na organisation ya komobiliser bato tout ya Lingwala. Tozwa le padre depuis chez na palais, tokende ti stade de Martyr, tozongisa ye ti palais ndenge ezalaka. Donc papa Herve ye moko aconfirme na ba TV5, aconfirme na baémission tout, aconfirme, aconfirme. Tomoni même Mark Aus lobi babengi ngai ya poto, esengaki Mark Aus aconfirme ke papa Herve azala kutu akobeta nde na orchestre. À part makambo mosusu na jet set ekobeta nde mpo Wenge. Moni Wenge lelo bato baconfondre Wenge eza elobi ve na biso Roger le Combattant, Wenge eza patrimoine national ya musique ya Congo actuellement. So otali bajeune to ebele baosala succès lelo, oyokaka ke aleka na maison mare, bakata ye, abeta pa fe na biso JB Mpiana o azalaka moto banda kolanda bato bamisa Wenge ntango bazali na bandali o azalaki moto ya mbunda peut-être ya Wenge. Donc lelo biso tu toza na deux clans. Toza na clan Viva la Musique oyo ebimisa baKoffi Olomide, baKester Emeneya, baReddy Amis na bavie na biso baGloria, baStino, bavie Marai Marai, bapère na biso père, bamaître Gims ebima na clan Viva. Ndenge lelo toza na clan Wenge, ndenge lelo toza na clan Wenge ebimisi baFabregas, ebimisi baFerre Gola, ebimisi baJDT Molopwe, ebimisi babina file, baPatrick Bekam. Ozomona niveau ya clan Wenge. Même bato baolobaloba na cc bayaka teste na maison mère, maison mère refula bango nde bakenda quartier na te, bazwa vie. Mais ye moko mpe fanatique ya VJB na Viwera, mpo bato bapesa ye espoir atelema, eza Wenge. Oyebaka abeta na anniversaire oyo wana, osala eti asala guerre na Wenge. Abeta na anniversaire ya mwana VJB, déjà oza écart na VJB. Abeta na anniversaire ya Daïda, je pense que ya 2014. Oyo ya 2015 na Montfleury, bato toyebi image eza VJB, Vwera, baza bagrand oyo lelo bakosilaka jamais. Totie ve na biso Adolphe Dominguez, même ve na biso Blaise Boul aza influencé. Azoboya. Te, asala monoko ya mboka lokola Ferre aza mokongo, Blaise Boul aza mongala, adversaire ya Ferre oyo même ye ayebaka te. Tribalisme yango nde baopekisa. Parce que Blaise Boul asala tribalisme lokola ayebi ke adversaire ya Ferre, l'autre azalaka mongala, parti ndambo asaleliki mongala, mais motema mabe efutaka te. Blaise Bula, ngai nafingaka ye te, nakoloba mpe mabe mpo na ye te. Aza grand frère na biso, abetaka awa, toyebi place abetaka awa na maisha. Biso baleka Ferre, bana Ferre, batravailleur ya Ferre, tokendaka makambo na ye. Pondération oyo tebeta na maisha awa afasi ya Isipa, toyaka te na esprit ke topanza concert na ye, mpo oyo azoluka na Ferre, soki alingi to ose ke abeta su te na Lingwala, abeta te, mpo biso na Lingwala toza bayandwa, abetaka chaque fin du mois. Bokonia te mpe mwa 12. Te, tonya te 12 te, mais abima mpe te. Mutuka na ye ozala sacrifie, ye moko ozala sacrifie, bato ozala bango na orchestre nde bazala sacrifie. Omoni nga atala bato mosusu baloba Blaise Bula, baofinga Blaise, nga atalaka, ah, me nga amona Blaise Bula awa abeta chaque fin du mois, pondération ebeta awa na Lingwala, na mabele ya Ferre. Ferre aleki na mbongo, Ferre aleki na succès, Ferre aleki na kombo. Omoni, mare eza des choses différentes. Donc ya ciel aosalela kimungala oyo adversaire ya Ferre aza naki motema mabe. Tokomi nango lelo na Kongo ya nzala, po ya esela ani misa nzala, amisa nzala, amema bajeune rose poto na bajolokisi bakima ye, babeta ata concert moko te. Amisa nzala mpe aza misa keto, amiso akozala na groupe te, akozala na groupe te, encadre bango lokola Ferre ndenge encadre bashikito, encadre Ilunga. Lelo Ilunga akomi chanteur, auti danser akomi chanteur. Encadre banicodème, lelo banicodème batelema, lelo aza na Canada. Eza des choses différentes. Donc tolingana, tozala bolingo mpo Congo mpe ekende liboso na domaine tout. Mama, toyoka kaka dynastie, tozela dezoya mpe baprojet ya Ferre eza ebele. Ferre araté voyage ya Guinée contre ke azalaki retard na aéroport, azwaki retard ya vol, yango wana kaka Ferre araté voyage. Oyo tu booloba na bino oyo boye, bakangi Ferre 4 mois. Ferre, c'est un patron, eza na eloko te oyo ekokanga Ferre na France 4 mois. Bali basalaka makambo basalaki na makambo mopa wa mokonzi. Omoni ke eza kindoki. Bolobaki Koffi Olomide akoya te e 2 ans e 4 ans, mais Koffi Olomide asala ata 3 semaines na poto ta ya bosoki. Omoni Ferre lobi na Kini mpe azongi so poto, boloba nini? Motema mabe totika, toyoka kaka dynastie oyo Ferre apesi biso voix na ye comme cadeau, apesa biso na mboka. Aza na cadeau akopesa bato na mboka te. Ferre aza papa baœuvre, asalaka baœuvre na ye, yango elesaka ye, yango avivaka nango. Neti album ebimi, eza nyonso baœuvre na baœuvre, eza nango mabe te. Donc mpo na nga, naza tout doucement, nazopanzaka sango mpo na dynastie. Bato botélécharge, toyoka yango, tosabone na bachaîne ya Papa Hervé, YouTube. Voilà, mpona kolongola mwa badoute na bamitu ya bandeko bazolanda biso, bamélomane, baamoureux ya bonne musique, est ce que Ferre Gola akozala vraiment na concert ya le 30? Pourquoi pas? Déjà ye moko aconfirme biso ke biso mpe daa tobeta se te ke Ferre Gola kozala na concert ya le 30. Kutu ndenge tozwi information na bandeli ke Jet Set ozala na podium wana avant bavie na ya Wenge bamata, après ye moko mpe, po Jet Set eza orchestre ya Wenge. Biso kutu osepelaki Ferre na bamark House, bailunga, bacharli solo, banicolas, bakunzardo, bablaise babeta nanu, après Wenge eye ebeti nango, po eza concert moko monene, eza concert ya, eza concert moko ya tosangana biso tout en même temps. Eza jour oyo Congo ezwaka indépendance, torespecte Wenge, totika yango. 21 nalobaki concert ya Wenge oyo oyo akozala contre makambo na bango, toboyi akufa awa nsima voyage. Donc oyo akufa pamba soki moka yango moni bango mofonde oyo abeti emelia oyo boye, tozela Wenge ebeta bongo. Yo soko soki okoze kobeta, beta, totala force na. Soki oza puissant, kobenga motu te, kopesa invitation te, kobenga motu te, beta mpena taki yo mo mpo Wera. Wera abeta Martyr ye moko. Wera abenga motu te, asala mpe featuring na motu te mpo abenga motu aotya ye poids. So bobengi kaka, so obeti kaka, so obeti kaka moi to abeta ya Bercy, abenga bato batya ye poids, mais faux Bercy du monde entier nao chrétien motu te. Sikoyo Stade de Martyr na bino oyo bolinga botyela Wenge libaya, po Wenge ebeta le 30 juin, yo obeta na nsima Wenge. Donc nga kuna amonaki Martyr a déjà ezala te, po bato bakoya te, po Wenge da soki da eleki, eza mwa mpasi mpo moto atondisa su Martyr wana. Taka VJ batondisa Martyr, Vower atondisa Martyr, siko bango bale bakutani na podium moko après 25 ans, eza mabe, eza bamort. Oyo kutu sere moko tozalaka ne wana, mobali na utaka poto abi taka bato utaka poto bayesinga toke te, toke te, mpo eza mabe. Concert wana eza mabe, eza mabe. Donc moto atyani libaya na nsima te. So omoni mpe okoka événement te, okufa, osala AVC, oyo obundisa so Emelia, okale lisusu Wata, mpo Wata ozala na ye. Fabregas ozowuta États-Unis, azala na ye. Sele oyo akoya, JDT akoya, donc babi ndomba akoya, biso tu tokozala na baautorité ya mboka, na baresponsable, bato tout. Ndenge tomanka Wenge wana, ça fait 25 ans, lelo bakutani, eza événement moko, événement moko te eleka ngo na année oyo. Soki mpo ozos'étendre ke ngai na grand beta, beta Stade de Martyr na yo, yo moko opesa invitation te. Onabenga Davido, onabenga Wizkid, onabenga Soria na Kamura mpo toyemba na ye. Non, daya bakino batimbeli taka oyebiki bapolémique ezosalama. Oyo ye kuso abeti stade, okebi ta kobenga bato bayemba bafeaturing te. Tobobongo Wera abeta stade, abenga Manu Dibango te. Ayembaka na Manu Dibango na Kibusa Pipa, abenga ye te. So abenga vie Manu Dibango, stade mpe ngo aza dégâts, mpo Afrique na série wana balinga Manu Dibango makasi. Bamona ata fanfare wana abetaka na nzembo ya Croix Rouge. Abengaka mpe Nathalie Makoma te, mpo Nathalie Makoma ayembaka na Croix Rouge. Abeta stade ya 2004 na Kelele ye moko na balepadre vie na biso Lacoste de retour, stade esimba. Nga mpo na nga, soko olingo, soko oza grand po Ferre abeta stade ye moko, Ferre abeta stade te kabenga Vincent na ya mpo vie na ye VJB mpo bakumisaka ye. Non, Ferre abeta Stade de Martyr ye moko na nsima Wenge, bastade ebele. Toyoki mpe moto na temba asine stade, toyoki Fabregas mpe asine stade, toyoki mpe Ferre Gola mpe asine stade. So tolingi bastade ezala yo moko. Tolingi tobeta stade, obengi yo, obengi yo Olivia mpo boyembani Olivia wana, c'est faux. Faux, oui. So obeti stade, obengi peut-être o neti RMHD, esimbi te, po stade ya bacongolais ezalaka mpena fo beta yango yo moko na population congolais ou congolaise. Soki omi na stade moko boye, po bato, mpo bato na kini baoloba yango o l'autre, soki abeti stade akoinvite bato bayemba na bafeaturing, biso toboyi yango wana. Seki osali eloko te. Tolingi mpenaka soki oza l'autre ya solo, koza puissant, yo mpena moto oyema charge ya musique ya Congo, ndenge ba 25 balolo wana ba VJB, beta Martyr wana yo moko sabe invité bomona katikati. Nandimi te stade wana etonda, nandimi te. Ngai na ndima nanga te ke à part Wenge moto atondisa stade wana. Loba nalongoli motu te, natie même na Le Padre, natie même na moto na tembe, natie Fabregas, natie bango tu baokumba génération oyo. Lobaki bosala publicité ya makasi po toyebi Martyr wana bien. Na ndenge mboka na ndenge mboka ekoma na banzala boye, kuna kala kuta emela emela mo taka emela mopa wa mokonzi en plein succès, emela papa oyemba en plein succès, emelaki. Donc bato atondisi yango baza moke. Donc faut beta stade wana. Soki olingi obeta Stade de Martyr, beta yango ndenge VJB. Ngai mikolo natelemi na bastade oyo yango ka mikolo natelemeli yango. Soki obeta stade, beta yango ndenge VJB abeta yango ye moko na BCBG. Kobeta yango te ko VJB ayembaka Julie na bato mobe na poto, bato wana baye wana, tondima yo te. Wana okosi biso. Ndenge bobeta miziki ya kokosa bato lelo, tolandela bino ntina suka. Ndenge bino mpe bolinga bolandela Ferre ntina suka, biso mpe bato ya Ferre mpe tolandela bino ntina suka. Toza na bino ka boningani, biso mpe toningani. Ndenge boningani mama Ferre oyo bakangi Ferre, biso mpe toningani. Biso mpe so bino bomeki oninga, biso mpe toningani. Donc toza na bino kaka deux points deux mesures. Donc tout à fait normal, Ferre Gola aza incontestable. Tokonsome dynastie, toyoka banzembo ya Ferre ya sika, toyoka kaka banzembo ya Ferre ya sika. Voilà. Onga nakoloba yango wana. Merci beaucoup Liverpool. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Je tiens à remercier toutes ces personnes oyo bakozwa opportunité to occasion ya kolanda biso sur cleboa.com. Merci à Maïlé Dibos, Pichou Mongaya, merci à de la Nation, Tonton Banda, merci également à toute mon équipe technique. Là, je vois c'est lui qui est derrière la caméra, Jordi. Merci également à Steve Labbé. Merci à tous nos abonnés, Evaristine Bolampeti, le cœur de Modacho. De gros bisous à toi, ma chérie. Merci à tous nos abonnés. Tokomi vraiment na suka, Liverpool. Mot de la fin, là, bah, dédicace pour conclure émission na biso. Ouais, mot de la fin, na ali le padre aozala na stade de Martyr premièrement. Après toyokaka dynastie, tokonsome yango, tozela mpe de ezoya. Bagaulois na Bagauloise, tozala distrait ou badistrait te, mpo lobi makambo mosusu esalama ya bien. Ferre apréparé makambo ya bien. Ferre aza naye na poto, aza tout doucement. Bientôt azozala nde na kini awa. Boyoka na bino motema mpasi te, mpo badongolo miso, mosala na bango kobebisa makambo ya Ferre, kofulaka bayuma. Me boyebake bayuma déjà bavida ntongo kala te, me ntongo po ntongo eleki kala. Donc toza wana, toza ngai yo Liverpool, humble, humble, pardon, humble serviteur na bino Liverpool Djenga, Gaulois plus gladiateur en vie. Naza wana na nsima ya papa Hervé. So banda omona ngai suite, ezalaki compte ke album ebimaki, basoda babimaki mpe ebele. Or ke na bitumba, basoda so ebimi ebele, presque bango to bango mpe kokufa. So basoda mosusu, bacombattant mosusu, baguerrier mosusu babombamaka. Après gouvernement mpako neti Rwanda alinga abundisa biso Congo te. Congo sikoyo, Congo akotinda basoda nyonso te, fabomba mpe deuxième lo basoda. Ndenge biso mpe tofandaki, tobanda kozela toyoka mpe bavie ya bato. Mais nabandaki kobose na banda osaka promotion na ngai, nde nasala ya promotion a Ferre na cc na monoko, na baterrasse, na babar, na kopartagele bato banzembo, na koyebisa bato basabone na chaîne a Ferre na monoko. Biso osala su promotion na caméra te. Koma sikoyo okepes mo s'impose, bato baconfirme ke o moto a Ferre. Donc naza tout doucement 100 Ferre Gola. Bambote na ngai na bato balingaka ngai. Namoni masa na ngai Francis Kibelo, papa na Francina Kibelo na Ema Kibelo na poto, napesi ye bambote ebele. Napesi Pakage de Kibelo na Paris bambote ebele. Motema ya mama Nasha Gazo, ya na Joel Gazo, napesi bambote na ngai na ya Roger le combattant, le sniper international de la ville, hein, molobeli ya président Faci Beton et ya papa chéri, autorité morale na biso ya Wenge. Napesi mbote na ngai na petit na ngai Beni Kawara en direct des États-Unis na kati ya Las Vegas. Napesi mbote na ngai na petit na ngai Isaka en direct des États-Unis na kati ya Chicago. Napesi mbote na ngai na masa na ngai Junior Kama na Brésil. Napesi mbote na baétudiant congolais tout oyo basoutenaka ngai na Tunisie. Bolike émission, bopartage balien na ngai nde bomesana kopartage, botyanga na bastati, botyanga na bastory na bino ya bainstagram, ya Facebook, mpo nazalaka moko humble serviteur na bino. Napesi mbote na nga na bato tu balingaka nga. Napesi mbote na nga na bakonzi ya Cleboa. Cleboa eza ndako na biso, eza chaîne na biso. Nayebi ke esuki lelo te. Ça fait presque naloba 2 ans ou une année na ndambo naleka su na Cleboa te. Mais grâce ya ndeko na biso na caméra. Jordi. Jordi na mama na biso Chituka basali nga surprise. Tobengani Kisasa, moi embouteillage, bato ya bamoto, problème. Mais tosali effort ke naloba mpo eza mosala na nga. Ata boye na une heure, ata boye na 2 heures, nakolamuka ndenge naza, nakoloba mpo eza mosala na nga. Félicitation na yo moko mpe, mare Anet na Jordi, ndenge mpena bozwi temps ke boyaki kala, bozwi temps ke totourne. Nakosuka na nga wana. Napesi mbote na Bagaulois, Bagauloise tout, Tracy Eleza Ngobila, mopanzi sango, Garçon Plaisir, DG Polo, Maître Jibilanga Makofi, Vincent Ponda, Jires Zamba. Namoni lisusu so natali boye, namoni vie na biso Savane Mwati. So natali boye, namonaka vie na biso Pichu Botoko. Toza biso tu Bagaulois na Bagauloise, tozala kaka bomoko mpo Ferre akende liboso. Nzambe nde moto ayebaka oyo tosala lobi na oyo tosala lelo na oyo na tosali te. Donc mpo na nga, naza doucement 100 Ferre Gola. Voilà, merci beaucoup Liverpool. Merci à tous nos abonnés. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Et je dédie cette très belle émission à Maître Rodi Kembola Tonda. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Evaristine Bolampeti, de gros bisous à toi. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Restez branchés. sur cleboa.com. On se retrouve au prochain numéro. Je vous embrasse. Bye bye.